Hallelujah. Ekulusu, nekulusu, ngai, nekulusu, ngai na bikisame. Hallelujah. Mbula tukumi bale, nakolokota, Yesu nanga. Alunga kisatana. Hallelujah. Mbula tukumi bale, nakolokota, Yesu nanga. Alunga kisatana. Akoyemba butupe moye, akolemba tengai, ebongo wapi mosusu yawe nangai, zamba kosala na elolendo, zamba koyoka kaposa Yesu. Soki na pesi bomo inangai sepa inayo nako pesa na nani. Soki na pesi bomo inangai sepa nayo nako pesa na nani. Na Yesu Yahweh, na Yesu na nani. Na Yesu Yahweh, na pesa na nani ngaye. Na Yesu bomo iba pesa kakaka na Yesu. Na Yesu yomi kabaki Yesu, yomi kabaki Yesu, yomi kabaki Yesu, yomi kabaki Yesu, pongana bika, ay, pongana bika, Yahweh, pongana bika, oh, ponga yo nabika, pongana bika, pongana bika, pongana bika Yahweh, pongana bika, yoka. Sokyo sundoli ngai elo zambe nani we akokamanga kobele yo mwana na nzambe kobele yo papa ya na ngai kobele yo papa asantu mayende kobele yo papa haleluya yonde pole nanga oyo na chela kamotema. Est-ce qu'on met ça mulolo? Est-ce qu'on met la Yesu mulolo? Non, non. Come on. Yonde pole nanga oyo na chela kamotema. Ha. Yonde mwita nanga. Aha. Zela oyo na beats. Come on.
Yonde. Encore une fois. Yoka. Jésus. Kamba kabomo inangai. Lobanae. Kamba kamisala maboko. Kamba ka groupation. Ah. Kamba kamboka Congo. Lobanae boy. Kambe ka ecclesia nangai. Ha. Bomba kanga na lola. Natambola kanga sembo. Come on. Est-ce que Paul et Moussou sont azali? Ce qui a zate lobanae. Ce qui Paul et Moussou sont azate lobanae moko. On va faire ceci ensemble. Yozali nyosopona. Ah. Ah. Tu chantes bien encore une fois. Yozali. Yozali nyosopona. Eh, Yesu. Yesu yakomona makamu. Oh. Yonde pole nanga. Yo makasi nanga. Yo elonga nanga. Poto silisa. Encore. Yozali nyosopo. Aïe. Tundane sengo. Maranga tela kimia. Yozali nyosopo. Encore une fois. Yozali nyosopo. Emmanuel, oh Emma, Zambe na biso. Oh Emma, Emmanuel, Emma, Zambe na biso. Ofandi kuna na lola kasi o prefere kofanda na motema nanga. Emma. Sala yako kamwe Ozo konza na lola kasi oponi kokonza pe motema na ngai. Emma sala yako kamwa Bazoye melo na lola kasi opefere si yo toyemba pona yo. Emma pasole la ngalo oh Emma la malola sobele la make. Encore une fois Emma yo sobele la malola Emma sobele la make. Oh ngana yogi posa komata ya komata na lola. Ah yakoyemba na mbanje ngana yembi kiposa komata ya komata na lola. Oh yakoyemba na mbanje toyembi Emma
nayo kiposa komata ngai oh Emmanuel bolingwa motema Emmanuel Emanangaye Emmanuel est-ce qu'on compte là oh Emanangayo Emmanuel bolingwa motema Emanangayi natuna keloko nini etinda yolanda lazalo tina nkunda et pourtant nari na mata babanda koloba lazalo komi kopola Zambalole Zambalole Shaddai Zambalole Zambalole ay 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 hey Zambalole Zambalole Koyembi yango Zambalole Zambalole Shaddai papa bane papa bane papa bane Zambalola papa bane papa bane azawapi Yesu ozawapi ozawapi Shaddai ozawapi ozawapi ay Yesu yo ngonga ngoye oningana ngonga ngoye kita Yesu kitosale Samba bana siyo kitosale Toema kwa bisonyoso Zambalola Zambalole Zambalole Zambalola Zambalole Zambalola Zambalole Zambalola Encore Zambalola, come on Zambalole Zambalola Zambalole Zambalola Yebise papa bana, come on Bane papa bane Papa bane papa bana Kitosala Kitosale Yoga Bonga ngoyo Kema yo Samagana bonga ngoyo Nakumsio tato kumisaka zamu no sala boy mutangila dulwe didila badi wadiwe mutangila dul yawe wani ndolo kudi undami na moy wachendelela ndolo kudi we wandami na moy wani memowe didila badi wadi mutangila yawe didila badi wadi mutangila tutue
bubuwewa unami na moyo wani memowe tutuwe tatuwe ngakusudi bumoyo wani mem ngakusudi bumoyo wani tumba zambi wani we tumba muluma wani tumba zambi wani we tumba muluma wani we yoyo ngakusudi bumoyo wani ngakusudi bumoyo wani chaka na bianda tumba zambi wani tumba tatu wani zambi wani we tumba muluma wani mulale shuwa ngumbe ngakusudi bumoyo wani weshonanda ngakwini bumoyo wani hey mwashonanda mwashonanda hey mwashonanda mwashonanda tumba zambi wani we tumba muluma wani tumba zambi wani we tumba muluma wani we yoyo ngakusudi bumoyo wani yepo zambi wani acha zambi wani tumba zambi wani badi mukitaka bena mwaku kuimba chaka na mianda badi musifor kwa bena mwaku kuimba zambi tumba zambi wani we tumba chena jani tumba kuzambi wangwetwe tumba muluma wani we yoyo ni kuimba ni moyo wangu na zambi wani tutu wani we tumba zambi wani tumba muluma wani acha hey Elohima hey Elohima Elohima zada kwina mina wanyeyo Elohima zada kwina mina wanyita shilawani ngadi dibadeyo Elohima Elohima tatuwani we tutuwani we Elohima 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 zadwa kwina mina wanye itatu Elohima zadwa kudumba nene shilawani ngadi dibadeyo Elohima tutuchila buwani we tatuwani we hey tatuwani we hey bigala bantu bina bina mama di kwina bile bantu bina bina mama di kwina bile shino ina bina budadi kwina bile shino ina bina budadi kwina bile Jehova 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 tatwa kwina bina wewa Jehova Jehova tatwa kwela muyenga Jehova Jehova tatuani Elohima zada kwina bina wani tatu shilawani ngedi mikundeo tatuani wewe acha zambi wani tutuani wewe hey wanga kutangididi zambi wewe papa nga kutangididi zambi wewe hey shilo nga kutangididi zambi wewe hey papa nga kutangididi zambi wewe nga kutangididi bayani wani papa nga kutangididi tutuani wewe shilo wani wewe Jehova nga kutangididi zambi akutangididi zambi wewe akutangididi bayani wewe akutangididi zambi wewe papa nga kutangididi zambi wewe ulelelelwani nga kutangididi zambi wewe akutangididi bayani wani tatu wakwenda nenda wewe akasilo tutwani nga kutangididi zambi neba butangidila njibada jani zambi sinigeza chachana neba butangidila baladi bandi sinigeza chachana
Kama mutangi jila bombi wani sinigeza chachana. Mutangi jila na shapatene sinigeza chachana naka. Papa nga kutangi didi zambi yo. Shilawani we nga kutangi didi zambi we. Moshi wa bantu baye yo. Kutangi didi zambi yo. Aja shilo yo. Kutangi didi zambi yo. Tutuani we yo. Papa kutangi didi zambi yo. Hey, tatuani we yo. Papa kutangi didi zambi yo. Hey, tatuani nga kutangi didi zambi yo. Nga kutangi didi zambi yo. Nga kutangi didi bayani we. Papa nga kutangi didi zambi yo. Esenwani nga kutangi didi zambi yo. Nga kutangi didi bayani wani. Nga kutangi didi zambi yo. Hey, bawazani we. Papa ye. Papa nga kutangi didi zambi yo. Papa yuan. Papa nga kutangi didi zambi yo. Ela kwa kuchumumila bayasu we. Hallelujah, Hosanna, hallelujah, hallelujah, Hosanna, hallelujah. Kudulu ni bashelu, eti hallelujah. Kudulu ni bashelu, eti hallelujah. Kale hallelujah, Hosanna, hallelujah, Hosanna, hallelujah. Papa ye, Papa ye. Hallelujah. Kuduni baselune timba wakuimba hallelujah yes. Yes hallelujah. Kale mwege. Yes hallelujah. Kuduni baselune timba hallelujah. Kuduni baselune. Kuduni jagoma wewe. Kuduni jagoma wewe. Kuduni jagoma wewe. Lokumi no tongo lelo. Hey! Te wana maboko ne lemba, wane lemba, wane lemba. Okay. Wane lemba, wane lemba. Okay, okay. Gloire au Seigneur.
Abogi na milolo na biso. Ok. Ok. Amen. Amen. Voilà. Oui. Tobolo la mukando wa Nzambe mpindeo. Fongola Bible sikoyo. Dans Actes des Apôtres. Na misala bantoma. Actes des Apôtres. Misala ya bantoma. Au chapitre 2. Mukapona mibale. Commençons par le premier verset jusqu'au verset 4. Zela kotanga tobandi na oya liboso kino oya minei. Nous lisons le livre des Actes des Apôtres, chapitre 2, du 1er au 4e verset. Le jour de la Pentecôte, ils étaient tous ensemble dans les mêmes lieux. Tout à coup, il vint du ciel un bruit comme celui d'un vent impétueux. Il vint du ciel un bruit comme celui d'un vent impétueux. Et il remplit toute la maison où ils étaient assis. Ils remplirent toute la maison où ils étaient assis. Des langues semblables à des langues de feu leur apparurent, Oui. séparées les unes des autres, et se posèrent sur chacun d'eux. Et ils furent tous remplis du Saint-Esprit. Ils furent tous, ou bien il y a quelques-uns qui restent. Tous, ils furent tous remplis du Saint-Esprit. Et se mirent à parler en d'autres langues, Et se mirent à parler en d'autres langues, selon que l'Esprit leur donnait de s'exprimer. selon que l'Esprit de Dieu leur donnait de s'exprimer. Tango mokolo ya Pentecôte komaki bandimi nyonso basanganaki esika moko. D'accord, comme aujourd'hui, non, nous sommes ici comme encore. Oui. Na mbala moko makelele uti na likolo. C'est Makelele, hein? D'accord, Makelele vient d'où? Euti na likolo. Et Utina Likolo, ça vient du ciel. Ezalaki lokola mopepe makasi. Comme un bruit, Lokola makelele. d'un vent impétueux. Na mbala moko makelele uti na likolo. Oui. Ezalaki lokola mopepe makasi. Etondisi ndako mobimba esika bango bafandaki. Bongo bamoni biloko ebimeli bango lokola moto pe ekabwani. Ezalaki lokola lolemo pe eye kofanda na mutu ya moto moko na moko. Oui. Na kati na bango. Bango nyonso baye kotonda na molimo santu. Pe babandi koloba na minoko mosusu ndenge molimo azalaki kolobisa bango yango. D'accord. Hakala jitu kuja Pentecoste. Bonso bwabo bakajivoha mumwaba umwa. D'accord. Chona chakafuma lubilu mulu buchivepele chikola chihita. Chakuja munzu bumonso mwakajibomba shika matente. Njimi handi luka yakamweneka kujibu. Chini. Chimimi handu luke yakamweneka kujibo. Yakajibu kai. Kakashika mahamutu ha muntu ni muntu. Bonso bwabo bakajibu ule tente ni nyuma mwimpu. Bakabanga kwa kula myako mikwabo bumwaka baha nyuma jija kwa mbabo. Bonso bwabo kumbusha wewe. To. Bango nyonso kolongola yo ha. Amen. Lelo muntu yonso akola no myako lobeka. Lelo moto nyonso aloba minoko asika. Amen. Amen. Bible dit wambane le jour de la Pentecôte. Bible lobi ete mokolo ya Pentecôte. Au cas où certains l'ignorent, Ba mususu bazo yeba yango te. c'était une fête juive chez les Juifs. Ezalaki na feti ya bayuda. Tu vois, fête au benza après 50 jours pour le Pâques. Ezalaki feti ya ndo sala na sima mikolo tuku mitano na sima ya Pâques. Pente, ça veut dire 50. Pentecôte penta elakisi Donc 50. c'était
une fête qui s'est célébrée juste après 7 semaines. ezalaki fete yando sala na sima ya poso sambo Partant de la Pâque, bauti na Pâques alors on veut fêter fête. babandaki osala fete wana. Donc, dites quoi dit la fête. Bokolo ya fete wana Et le même jour, avec une coïncidence, pe moko makambo ekutani Yesu hende momana kubanda mudulu. yetu pe asi ya mati na likolo 10 jours après, na sima mikolo zomi il a fait 40 jours sur la terre. wana ebandi pe na mokili Une de plus 10 jours. pe kobakisa Ça fait combien? 10 jours. Esali 50. 50 c'était la fête chez le juif. 50 c'était 50 jours au kavu Yesu mana kubanda mudulu. 50 jours ezalaki feti ya bayuda 50 jours wana ezalaki kaka na Et sima ya komata on yesu na parle likolo des jours de la Pentecôte. pe bazokolobela mokolo ya Et ce Pentecôte. jour-là, qu'est-ce qui s'est passé? Mokolo wana nini yango esalemaki Bayidi bavo basangila, mutuli basangilemu. bayekoli basanganaki ndenge tosangani boye Ils ont entendu un bruit. bayoki makelele makasi Un lokwa bruit lokito venant du ciel. lokito euti na lola Ça venait d'où? eutaki na lola Ah, tu vous bien quoi? lokito En Tchoulouba, on a dit quoi? Le bruit. Je vais chercher les terres. Tchona. chona nde lokito Bakumva tchona, chikole chifuma mudulu. bayokaki lokito makasi euti na lola Tumvo bimpe, tchona chifuma hey. boka malamu eutaki Voilà. wapi na lola. Je vais parler sur ce sujet ce matin, mes frères et sœurs. nakolobela mama likambo na tongo Le sujet qui s'intitule Le bruit de la Pentecôte. oyo tokolobela ezali lokito ya Pentecôte. Ndinga kulabwa chona cha Pentecôte. nazokolobela lokito ya Pentecôte. Bruit de la Pentecôte. makelele ya Pentecôte. Voilà ce que je vais parler ce matin. tala oyo nakolobela na ntongo alelo J'aimerais que chacun de vous ait quand même une attention soutenue parce que mpinyo kadumbo elele numumalo bantu bakola. nalingi ete moto nyonso ayokanga malamu mpo banda lelo yanakota na makambo ya mikolo On ne va pas encore faire de comédie comme à la fois passée. tokosala susu komedi ndenge tosalaki yango te. Amen. Avant d'aborder mon thème, je vais vous dire quelque chose, certaines choses qui vont vous choquer un peu. nakolobela bino yambo nakota na mama likambo na nga mwa makambo ekosala bino pasi na Mais cela mitema n'a pas d'importance. eza mpe na motuya te makambo. Alléluia. Ah. Le christianisme, ou bien ceux qui veulent, ceux qui prétendent être des chrétiens, kibokristo to bato oyo balingi bazala bakristo aujourd'hui est fondamentalement divisé en 4 catégories. kibokristo ekabwani na lolenge mine. kibokristo Ou bien ceux qui se disent chrétiens, na bo bazomibenga ete bakristo mita holola, mobito hevine nebe. bakabwani na biteni minei. Combien de catégories? lolenge 4 minei catégories. lolenge minei. Il existe d'abord un groupe qui se réclame les christianistes. ezali na bato basangana bamipesi kombo bakristu. Non. Christianistes. Ils bakristu ne s'appellent pas chrétiens, Baza mais ils Bakristo. s'appellent les christianistes. bato ya yesu ya kristo Sont différents des Christadelphes. baza différent na kristadelphe. Ils sont différents des chrétiens. baza pe ya kokabwana na bakretien. Ces gens bato wana s'attachent un peu à la parole de Dieu dans son fondement. bakangami na liloba na nzambe na moboko nango. Mais, kasi triste à dire, il renie la puissance du Saint-Esprit. kasi bato wana balingaka te nguya molimo santu baboyi yango. Comment on les appelle? babengi bango nini? Ils sont appelés les christianismes modernistes bazokobenga kibokristo oyo ya lelo lelo ou bien les modernistes. to makambo ya mikolo oyo. Vous suivez? Nous nous voit. Dingambeni ngadinyene nukumaluma koles. nalingi tomata na makambo ya mikolo Tumbuka kubwana tuyo kubantu bakola. longwa na kibo mwana D'accord. mbatakola.
Tiens, moi, je voulais vous vivre votre sujet, continue à l'introduction. Nanu na koti na mama likambote kasi nazo Ndingambane, chitu vachakumpala, chijibajibambane mba chrétien. ete na liboso ya bato bamibengi ba Kristo. Ababali bababigilane ba moderniste, anyi christianisme moderniste. Bazali bato o bazosala kibo Kristo ya mikolo yo. Bali bababigilane pour quelle raison? Babengi bango ba mpwani. Badi bambeni tulibala matakuni ya Nzambi. Kabene bita buje ni Yesu mwana wa Nzambi to. Balobi ete tondimi liloba na Nzambe kasi baboyi kondima ete Yesu aza mwana na Nzambe. Kabene bita buje ni Bible udidi ya Nzambi na. Baboyi pe kondima ete Bible eza liloba na Nzambe. Kabene bita buje ni Yesu mule di bokudi une Vierge Marie to. Pe baboyi kondima ete Yesu abotami na mwasi moseka Maria te. Kabene bita buje masha Yesu. Baboyi makila na Yesu. Kabene bita buje ni Yesu wakafa wakabika. Baboyi liwa pe lisekwa na Yesu. Odina moyo odikuchanza chikola cha tatu Nzambi mudinde mutu wakwila. Pe baboyi kondima ete azana bomo azana loboko atata azolobela biso ntongo lelo. Baboyi makambo yo. Mais ils se disent, c'est pourquoi on les appelle les modernistes. Bazoboya yango yangwana babengi. Mes frères et sœurs, comprenez un peu. Vous dites toujours. Bino boloboka. Oh, moi, nous qui Zambia. Et pas na bino na el Dakar. Et toi-même, tu peux aussi le dire. Est-ce que Mbambe n'est Zambia noir? Comprenez les types de christianisme que nous avons actuellement dans le monde. Donc, ils ont fait ce qu'on appelle la trahison spirituelle. Boyi kondima nzela malamu ya kibo Kristo. Mbeza mpinde chitungila walubo nyuma. Basali ikita pona kokwesa molimo. Bakoka bantu babuni hadi mona bisumbu bihita bihita bantu bulantente. Ce sont ce qu'on appelle les christianistes. Babendi batu ebele batu wana ne ba christianiste. Puis vient un groupe. Maintenant, deuxième groupe, écoutez. Puis vient la deuxième partie du christianisme, dont le credo est la foi dans la doctrine de toute la Bible. Oyo moboko na bango bazondimela makambo ya moboko ya Bible. Mais kasi ces gens-là renient la puissance de la Bible. Qu'est-ce qu'ils disent? Ils disent que Dieu a cessé de faire le miracle. Le miracle n'existe plus. Le Saint-Esprit n'est pas là. Donc l'expérience que nous avons avec Dieu, ces gens décrient, dénigrent, dégradent, en disant que c'est du sentimentalisme ou bien de la folie. Et ce qui décourage la plupart, quand ils viennent à l'église, ils ne veulent pas être baptisés dans le Saint-Esprit. Alors, christianisme. Bato baza etenya mibale ya kati ya Kristo. Bandima kalilo ba nyonso eza na Bible. Baye kobo ya nguya na Nzambe balobi te. Boli mon sang tuto bikamu eza sute. À partir de l'an 70. Bikamu esili banda l'an 70. Ou bien l'encens. Ou bien à un moment quelconque de l'ère chrétienne. Ils ne veulent pas voir le baptême du Saint-Esprit avec les manifestations du parler en d'autres langues. Voilà qui tu te veux chibi. Bango babo ya kamolimo. Abamba benga bishima ne nyum. Bao baboyi bikama na molimo. Badi babenga nyuma ngaye. Kasi bao baboyi obe molimo ye moko. Badi bamba ne nyuma c'est une puissance active. Babi molimo eza nguya we salaka. Écoutez, pourquoi le boy fesh? Nguya oyo esalaka. Pourquoi le boy fesh? Nguya we salaka. Badi habu nango batanga daga ditunga di dijum.
bapanzani mboka mobimba. Mais comme vous n'êtes pas en vérité, je prie toujours. Lokola bakebisio te yo nzimie tozo samba. Parce que nous tendons vers la fin. Nazolo babo epo tozo kene na suka. Bawikalo mutabala. Pete fongola biso. Etene amine. Attitude composée avec les dénominations, les associations, les mouvements et les autres. Wana ezali ba kombo ba pesa ba ecclesia ba masanga ya bato pe lolenga kozala bato. Ce sont les gens qui sont dans le christianisme qui croient d'abord au sang de Jésus. Bato oyo bazala kati ya kibokristo banzimeli nanu makila na Yesu. Badibi tabuja masha Yesu. Bandimi makila na Yesu. Badibi tabuja les saluts par la foi. Bandimi lobiko na nzela ya konzima. Itabuja Yesu. Zimela Yesu. Obi kisama yona bato ndako na yo. Badiba muitabuja badiba sungidibwa badiba ngata dijimijibwa de amibi. Bato nyonso bakonzimela bakobi kisama bakolimbisa masumu na bango. Chitu vechina badibi tabuja dibatizibwa de amu. Le baptême dans le Saint-Esprit. Badibi tabuje diakula dia miaku mifia mifia. Bazonzima ete batu bakolo ba minoko asika. Badiba kula balobaka. Mutu abadi ni bakumvu chone chufuma mudulu. Ndenge totange ete bayoka lokito kolongwa lekolo. Etona na ndako meke. Ashisha nasima. Bantu bonso bakanga tamula yo nyuma. Bato nyonso bazoelaka molimo. Bonso babu bakopula miaku mifia mifia. Bango nyonso baloba minoko asika. Lelo hawikalo kutuwa kula mwangu mufia mufia. Lelo sokolo baka minoko asika te. Ungambile nengi muchitu wakampata. Olo bananga yete na zamu tweteni boye. Chakumpa la chirichi itaba nyuma. Ya liboso ni makamolimo. Chibiri chirichi itaba nyuma. Ya mibale ni makamolimo te. Chisatu chirichi itaba nyuma. Ya misatu boka molimo. Abichitu wakai. Kimutu ditwetu. Etena mine ndebiso tozali. Awikalu muitaba. Soko ndimi. Lelo umvo bukolo ba nyuma hambidi he. Lelo yo kanguya molimo na soko. Lelo wakola miakulu mudina da Yesu. Lelo ba minoko asikara komo na. Amen. Amen. Mais revenons un peu au livre de ce que nous avons lu maintenant. Tozonga nanu na acte 2 wana 1 à 4. À partir de cela, Paul ou bien celui qui a écrit les actes, moto wa komi mokanda ba acte. Il a cité un livre de l'Ancien Testament. Atangi mokanda ya boyokani akala. C'est le prophète, on appelle le prophète du Saint-Esprit dans l'Ancien Testament qui est l'économie divine. Ezali prophète ya boyokani yakala. Oyo abomba bonzambe. Revenons un peu à ces livres-là parce que je vais les citer tout de suite. Qu'est-ce qu'il a dit à propos? Vous me dites bien avant. C'est ce que même Pierre cite quand le jour de la Pentecôte, il parle que vers la fin de temps, vers la fin des jours. Dieu a dit qu'il reprendra sur toute chair son esprit. Voilà ce qu'il a dit. Comment il a détaillé, le bruit de la Pentecôte, ce n'est pas seulement le parler en langue. Maintenant, nous devons comprendre ce que c'est le bruit de la Pentecôte. Je ne dis pas que c'est le parler en langue. On avait attendu ce jour-là, tout le monde avait parlé en langue. Non, le bruit est venu du ciel. Les autres n'avaient pas encore parlé en langue. Mais il y a eu un bruit qui vient du ciel. Mais quel est ce bruit? Celui qui a bien détaillé ce bruit, c'est Joël. Il a détaillé les différentes parties de ce que c'est le bruit de la Pentecôte. Et je vais aller avec lentement. Pour vous ce que c'est le bruit de la Pentecôte. Amen. Joël chapitre 2, verset 1er. Lisons. Joël 2. Joël 1. Nous lisons le livre du prophète Joël, chapitre 2, le premier verset. Sonnez de la trompette en Sion. Sonnez de la trompette en Sion. Faites-la retentir sur ma montagne sainte. Faites-la retentir sur ma montagne sainte. Oui. Que tous les habitants du pays tremblent, car le jour de l'Éternel vient.
car le jour de l'Éternel vient. Car il est proche. Il est proche. Bobeta bakelelo nation. Boganga na ngomba ya bonsantu ya Nzambe. Oui. Bato nyonso ya mboka. Bolenga. Pamba te mokolo ya Yawe ezali koya. D'accord. Ya solo ezali koya. Ekomi pene pene penza. Ekomi pene pene penza. Donc le bruit de la Pentecôte, voilà comment Joël détaille. Lokito wana ya Pentecôte. Tala lolenge kani Joël azoko kata ngona munda. Ela impunyi musiyon. Ah. Ela imbila mumukuna wanyi wa chishila. Ndingele lubila mudindemu Yesu gadi habwihi chukubu chikadi chifika. Nazoganga na tonga lelo Yesu akomi pene pene azonga. Bena bulo bebu bonso bazakal. Bazakal. Il y a ceux qui arrivent à l'église qui sont indifférents. Batom suba yaka na ecclesia ni tema ekenze. Jusqu'à là, depuis que nous avons parlé, je je parle presque, j'aboutis toujours au même but. Pour vous, ça ne vous dit rien. Ngai na beti kelelo na Sion. Beno musiyo na telejai. Bato Sion na boyo. Yesu kadi kuchibi. Yesu akomi ne kuke. Amen. Amen. Oui, ukadi kuchibi. Akomi ne kuke. Ndinga mbani le bruit de la Pentecôte. Nalobi lokito ya Pentecôte. C'est le bruit d'une clameur. Ezali lokola bazo beta maboko pe mongongo makasi. Non. Mongongo makasi oui. C'est le bruit d'une clameur. Ah, le quoi mongongo makas ezo ganga. On vous dit chona. Lokito. Un bruit confus et des cris confus qu'on ne sait pas distinguer. Ezali lokito to makelele tokoyeba te nani asala kango. Elle a une pungi. Bo ganga bo beta kelelo. Badi musiona badi mo église. Bato bazana Sion na pen ecclesia. Donc ba habulo ba pungi chona champu cha Pentecôte. Bato nyonso bazana mokili lokito ya Pentecôte. Mo église. Na baye bazana église. Badi hambelu église. Pebo bazali bande église. Bamanya ching. Baye banini. Écoutez. OK. Bena bulo bonso bazakal. Eyo. Bwalo bajitu kuja Yehova. Jiji jamba kulwa. Jiji habwishi. Badi bumbo bolo bumbai. Banani bayoki likambo wana. Badi bumba. OK. Amen. Ah. Ça c'est autre chose. Yo pesoko bungi wana ba lokayo. C'est autre chose. Wana ezalika mususu. Tu es le plus malheureux du monde. Ozali moto ya lisuma pe. Ya kama ya mokili. Bamsu bazote baninga. Lia fufu lata. Kende poto. Mais non. Et les comédies cessent dans l'église. Masano esili en ecclesia. Fini avec des comédies. Masano esili. Apprêtez-vous, le Seigneur est à la porte. Zala pene pene. Mokonziazane kuke. Alléluia. Maintenant j'ai défini ce que c'est le bruit de la Pentecôte. Le bruit de la Pentecôte, c'est une sonnerie d'alarme pour toutes les nations du monde. Lokitona Pentecôte ezali bazoko kebisa mokili mobimba. Chona mpunyu bela kelelo babeti bajumusha bisamba byonso bya habuloba. Bazokebisa bikolo nyonso ya mokili. Aha Joël duwambeni ela ikabidi mpunya mwekelezi. Awa Joël obete bobeta sukelelo na ecclesia. Tabalai. Baye bazana ecclesia bofongola misi. Batweko. Bao bazotepa tepa. Kidimeshi abu mahanduluka. Bao bazokabwana na makanisa. Nanga yinu mwana wa muntu ukadi kuchibi. Boye bete mwana moto azana ekuke. C'est une sonnerie d'alarme. Ezali lokitoto kelelo ya kokebisa. Non seulement pour les nations du monde, ezali kaka pona bikolo mokili te, mais aussi pour toutes les églises. Kasi pona becclesia nyonso. L'heure est proche. Pe ngonge komi pene. Alléluia. L'heure est proche. Ngonge komi pene. C'est une sonnerie d'alarme pour les pécheurs. Ezali kelelo ya kokebisa pona batsumuki.
qui ont oublié Dieu depuis longtemps. Boba bosani nzambe bandakala. Bon, babambelene, soyez prêts. Baisi bango ete bozala prêt. Convertissez-vous. Bobongola mitema. Dites quoi dit? Bokolo wana ta bayoki lokito. Ce n'est pas seulement ceux qui étaient dans la portique de Salomon. Ezaka bo bavandaki na veranda Salomon te. Tout le monde ont accouru. Batu nyonso ya libanda bayaki bo bazaki libanda bayaki. Bayaki koyoka nini? Qu'est-ce qui s'est passé? Nini yango lekali? Comment vous faites une critique? Oui, continue à critiquer, ça ne dit rien. Les chiens aboient et la caravane passe. Chalane critique. C'est aussi une sonnerie d'alarme pour une religion officielle. Les religions qui se disent officielles. Nous sommes connus par l'État. C'est une sonnerie pour les hommes qui se sont donnés pour bâtir des édifices qui éloignent déjà au loin au lieu de les ramener à Dieu. Ils n'ont pas compris ce que c'est. Là vous comprenez? Chaque fois quand vous attendez quelqu'un parler à langue, c'est une alarme que les gens doivent se mettre en règle avec Dieu. Chaque fois quand vous attendez quelqu'un parler en langue, pourquoi c'est là? Jésus lui-même a dit, non, Joël toujours, il a dit, vers le temps de la fin, je répandrai de mon esprit sur toute chair. Vos fils et vos filles prophétiseront. Vos jeunes gens auront des visions. Et les vieillards auront des songes. Signe wane tuka dikundekelu elembo elakisete tokomina suka zambi du ichikija zamba ko sopa ditu kwa di bonso babu mubalanda osolo mo baka heta mula yiwa nyuma bokolo ana batinyozo bavanda kina venganda Salomo bazwaka ila kamolimo heta mula yiwa nyuma jakabi de bowewa soki na ino zui molimo santu te libakuma bepo na yo. Vous devez être baptisé dans le Saint-Esprit. Baptisama na molimo santu andi ngakula ha bukola bo nyuma bukuhwekela ana zolo bangwe molimo ekela yo kulumudina da Yesu nyuma wazabi udumwabeo udumunga chumweto Yesu duwambane nyaye kuditatu amaya nindombo musambi mukwa nyuma wabulelela nikala munda mwe nerundu bamumanya bahabula bakabena bamumanya itu kwadi nanu lombole mumalumalela oso kolowana kukamba bino na bosolo nyonso. Et vous devez être baptisé dans le Saint-Esprit. Yoka kobatisama molimo sheri mutu ho moyito kutikala na kidiba te ndinga mbeni hadi umvu bakule mi akulumba kwa mbeni ne gibe didugula ni digadi hoboyi soko yoki motokolo ba mino kwa sika bazolo manwete ekomi pene. L'air est proche, le temps s'écoule. Ngonga karamingi tezobeta. Le soleil se couche. Moyo zokota. L'Armageddon se pointe à l'horizon. Armageddon komi pene. Les éclairs apparaissent. Et les tonnerres grondent. Et l'étonnement du jugement. C'est le signe que le Seigneur est proche. L'air est proche. Mettez-vous en règle avec Dieu. Comment voulez-vous vous tenir? Tu arrives le matin chaque jour.
Chaque dimanche. Beaucoup de dimanche. Chaque dimanche. Tu te précipites uniquement les dimanches. Mercredi, tu as la caboye, tu as mouké, ah, non, c'est vide. Tu vas te faire un modèle à moi, tu te vas gagner. Bato ande mwana obayaka mercredi te. Boza bato eteni nini? Hein? Il croit à la parole. Bandimelaka liloba. La doctrine chrétienne est juste. Mais il est renie la puissance. Kasi baboya kanguya. Baza neteni nini? Ne bandeli wana ntoma tangi groupe ni. Hein? Ya liboso, ya mibale, ya misat. Ce sont les deuxièmes. Ya mibale. Tout le monde va moderniste. Tokopesa bango groupe ya mibale. Ya monde biribi basankisha. Bato ya makama mokili ya mokili sepesa bango. Soki ba en église kobino wapi? Ba wompugo wa banyonyi. Bazali na bite lolenge mibale. Tuba bigela ne ba Christadelphe. Ba tobenga bango ba Christadelphe. Pour ne pas les appeler les christianistes. Bona ko boya ko benga bango ba christianistes. Ils se disent des chrétiens. Mais ils sont uniquement pour le dimanche. Bayaka kaka mokole yenga azwa bikam. Écoutez mes frères, ce n'est pas le temps de chanceler. Ezali tango tepate. Kindi bida nous ikala muchi sara unvo mpunyu dila. Okozala kaka na wenzana oki kelele beti. Wenzo mudimu unvo mpunyu dila. Uzo sala mosala oki kelele beti. Tadi ba ambe ni mpunya uju wambe bisudi wambe ni muntu yonso jilongolo amanya no mukalengo kadi penyaka apui. Kelele wanelo biete moto nyonso milengela ebete mokonzi akomi pene. Soyez prêts. Zala pene. Wikala habuifi. Ozala pene. Yeye mukuhetela muchi salu. Soki ekutio na zanu. Nyuma kwambula. Boli mo memayo. Yeye mukuhetela habula almunzubu. Soko zana mbetu. Nyuma kwambula. Boli mo memayo. Wewe ni udi hen. Soko zawa. Nyuma kwambula. Boli mo memayo. Amen. Hey. Et à tout moment vous devez sentir cela. Tango inso yokango katina yo. Amen. Amen. Tokani, hein? Ça veut dire que le temps est proche. Le temps s'écoule. Maintenant c'est déjà égal. Le temps passe. Chaque minute qui passe. Nous tendons vers la seconde venue du Seigneur. Hein? Oh, mokolo basopi molimo. Babi mikolo su. Na kosopela batu nyonso molimo nanga. Banda pentele mokolo. Kino lelo. Comme les modernistes, ils disent motema no ezoloba il vient bientôt banda baloba ti lelo ese kokisama. C'était combien? 10 jours après. Bah, mokolo Pentecôte Jésus est mort avec combien d'années? 33 ans. 33 ans. Il avait déjà 33 ans et 50 jours. 33 ans, na 30 jours. 33e année. 33e année. Qui non lelo? Ça fait combien de siècles? Et sali bikekebon 20 siècles à peu près. 20 siècles c'est ça hein? 20 siècles. 20 siècles. Tu vas faire comme 2033. Ce qui te comme na 33. Comme 2000, il y a 4 Pentecôte au combat. Wana to ko ça 2000 anda bala de azam, zambu nu bala ne. YouTube du. Combien sur azam c'est combien? Si tu es pas dans Zambé mokolo moko et za bambula bo. Bidi muchunu combien de siècles? Mbula nkoto. Bidi muchunu combien de siècles? Bidi muchunu combien de siècles? Mbula nkoto 10 siècles. Bikekeboni 10 siècles. Bulu no mugana buda? 10 siècles. 10 siècles. Bikekezon. Bidi muchunu 10 siècles. 10 siècles là combien sur azam? No 3. 10 siècles liboso na Nzambe eza lokwa mokolo moko. Mbula ka chap Pentecôte weza kanile combien sur azam? No 3 bidi. Uta Pentecôte kino lelo tozana mikolo mibale. Wewe debe kachaba. Yo zakaka uta baloba. Udilongolola alonu yanenda. Zambe pe azeli to milengela aya il y a que des jours seulement qui sont passés. Tozaka na mikolo mibale eleki. Devant Dieu. Liboso na za. Dieu est patient, il ne veut que chacun de nous ne périsse, que tous arrivent à la repentance et qu'ils soient sauvés. Zambe azala popolo alingite moko na biso abunga alingite moto nyonso bongo motema pona amema ye mokolo wana. Pendant où doit maluma ko bonso mbakuko ko des uvo mpunyi. Tango zoko sala makamususu ba pesi yo kelele wana yoka ya. Adi bamba na ela impunyi musiyo no momwa. Balobi beta kelelo na Sion. Odi mo mpunyi mudi ndemu ngani. Nana yoki kelelo na tonga lelo. Ele chanza mulu mwana. Tombola mosapi.
beta maboko soko oyoki kelelo zamba zaloku kelelo elobi nini milengela ngongelinge kota milengela tozokende na bozongi ya mokonzi atole atolati atosali yeba ete ndenge nazosala boye soki aye sikoyo nazokende tika kolala na masumu. Ça c'est le premier détail que Joël donne. Wana ezali kolimbola liboso Joël alimboli. Deuxième explication où Joël fait, c'est quoi le bruit de la Pentecôte? Ndimbola ya mibale Joël apesi eza ndenge nini? C'est le bruit de pleurs et de prières. Ezali de pleurs. Le bruit de prière. De pierre. Prière. De prière, ok. Prière et pleurs. Ah. Ezali lokito ya losambo ya bato pe molelo kolela ya bato. Kolela. Vous devez prier devant le Seigneur. Ebongi osambela kaliboso nanza. Vous devez prier, pleurer. Sambela kalelaka. Pleurer et prier devant le Seigneur en cherchant sa face avec tout le cœur. Lukaka elokina nzambe na motema mobimbo zolela. Je regrette parce que chaque fois le pasteur dit aujourd'hui tu touches tout et tout le monde parle. Nazoka mwandenge pasteur alobaka ete lelo mercredi totikalaka tozosambela na vendredi omoni mutu nyonso amemisaki. Pasteur, il faut prier pour que Dieu nous donne les hommes et les femmes qui savent rester longtemps devant Dieu. Basali na nzambe bosala losambo makasi ete nzambe apesa biso batu oyo bakoumela na présence ya nzambe. Tu as lu. Dans Joël 2:15, vas-y. Joël chapitre 2, verset 15, ça dit quoi? Nous lisons encore Joël chapitre 2, le 15e verset. Hein? Sonnez de la trompette en Sion. Oui. Publiez un jeûne. Publiez quoi? Un jeûne. Un jeûne. Le jeûne, ça veut dire Madilo. Une convocation solennelle. C'est une convocation solennelle. Bobeta bakelelo na Sion. Ah. Botinda bato ba milalisa nzala bobengisa bato baya kobondela pe kobelela Yawe. Okay. Ela mpunyi mu Sion. Eyo. Jijila ekikondo kya kujela kwa byakuja. D'accord. Kungija yajisangisha bya kijila. Kungija yajisangisha bya kijila. Binde du mouveau, je te ngambi cha kumpale c'est clameur, hein? Ya liboso. Sonnerie d'alarme, hein? Ezali pour les nations, pour les églises, pour les pécheurs. Pona bikolo, pona ecclesia, pona bato masum. Binde tu te veux tirer du Joël ou mouveau, je dois embêner. John cha penta, nkwambene, gibikile dia bantu, kujitile dia mwadi, ne dit tendelene. Ndimbola ya mibale, Joël azolimbola lobiete, bobenga bato. C'est une convocation aux pleurs na milelo et à la prière. Il faut rester longtemps devant Dieu, prier. Sambela umela na mabolongo bondela. Mes frères et sœurs, même dans le monde pentecôtiste, nous avons toujours essayé de confesser la foi. Na mokili yaba pentecôtiste biso to tato la kakondima. Oui, nous disons la foi. La foi est efficace. To tato la kakondima tolobi ezana makasi. La foi ne peut jamais remplacer la prière d'intercession. Kasi kondima ekoki kozonga nesika ya losambo te. Mabondeli. Chaque fois jeudi soir. Merci na bandeko nyonso bayaka na jeudi Sion. Mais je ne m'arrête pas là-bas. Na suki wana te. Lokola eza boye babi tobeta kelelo. On doit s'attendre un jour tout endelelo to butukubuju mobucha. Toko banda kosambela mikolo mususu kino tongosa. Badi bambe ni nchisha wadi tendelela. Balobi ete veiller de prière. Amen. Pasteur, tu comprends ça? Oui, pasteur. Il faut programmer ça. Elle a une poignée, nous bigi la bantu, nous dit tendelela, nous dit la dachenga yamouane. Bobelela. Vous devez pleurer et prier devant la face pour chercher la face du Seigneur. Bobelela, bobenga batu baya ko bondela balela.
Nous avons toujours confessé le réveil. Nous avons toujours confessé les âmes sauvées. Nous avons toujours confessé la guérison, les miracles. Oui, la confession est belle et bonne. Mais c'est une erreur. Pourquoi on ne peut pas avoir les réveils sans la prière? Il faut que les hommes et les femmes s'humilient devant Dieu. Qu'ils pleurent pour les âmes qui meurent sans Christ. Et je vais vous dire une seule chose, mesdames, mes soeurs. Ma soeur nous demande déjà. Écoutez-moi s'il vous plaît une fois. Je veux parler uniquement pour vous. Ce n'est pas question de se plaindre. Votre arme très puissante, ce n'est pas de rester devant le miroir. Pour devenir trop joli. Non. Vous devez, soyez toujours à genoux. Jusqu'à ce que Dieu agisse. Merci. Tala osalaka no eloko to ozana tango akosambela te nagangi nalobi fukama osi olambi osilisi ole fukama tika ndako na yo kota ndako na Nzambe fukama ata mwana zobela lalise liboso na Nzambe yo muto pesa kinga mwana kitita pinzoli likolo mwana kufa liboso na Nzambe mwana kokufa te malombo ezobima na pinzoli eza na nguya koleka makelele le bruit de la Pentecôte. Le kito ya Pentecôte. C'est quoi? Eza nini? C'est une convocation aux pleurs. Babengi bat balela. Hein? Aux pleurs et à quoi? Et à la prière. Pena losambo mabondeli ya makasi. À la prière. Quand on a vous n'aurez pas du temps. Tala, soto sisi côté ya okosambela 2 minutes. Il y a ceux qui ont de quoi? De programme en tête, des rendez-vous. Lelo dimanche, bat musu bazana ba programme na mitu. Arrête un peu de prier. Pasteur, si ça no kito ken. Toza match eza libanda to tozana film moko batiaka ngo na 11h. On me parle. Soki bayisi ngai te base mususu soki komba moko akachi ezali bayaka losambo te. Écoutez un peu. Yoka mama alinga koma kache. Mutu wana alingi Nzambe to alingi kachi. Olingo beta mubali na yo. Na yo pe. Tika biloko oh apôtre te akape mingi désir mobimba tika te. Tolingi bongo te. Awa yo ye oyembi te olobi te obeti pe mololo te biso ne to te. Etali onani. Toto ganga to beti kelelo. Kelelo elobi ete obondela osala nini? Olela. Jusqu'à 15h. Mutuka oyo etele makape mercredi kino 15h. Muditanu la même chose. Vendredi ndenge moko. Utendelele. Ozobondela. Hatu ditombe ni Sion.
Sotolobi Sion. Ufika. Oye. Toi tu vas me veiller. Sotolobi veiller. On peut écouter que veiller du Togoga. Toko tia veiller mon colonie. Tu vas prendre mon Sion, tu vas nous veiller. To uti Sion to koti veiller. Ça n'ira pas. Simba te. Ego Simba, ego Simba na. Ego Simba. Ego Simba. Parce que ça fait Ego Simba. Ego Simba to eka vem. Bala moko. To enchaîner. Odugudu kwambele mwabani to bemeni ka fika nubo kubele mu veiller. Ah motu msa loba na ke Sion te. Na kota mardi soir jusqu'au mercredi. Toi ça mercredi mudinda. To tie mardi soir ki no mercredi na tongo. Voilà, tu vas toujours que je sens que toi 7h nous y hamber nous kala la tulu. To bandi lo samo na biso na 7h tozongi ndako. Ni tabanyi no be. Bondimi to boboy. Bari vita bampunyi mbanga. Nani andimi kelelo? Kimbutoi wajitabuwa wa Pentecost. De lokito a Pentecost Chona mwana. cha Pentecost chejine ambila bantu bafifila kuditendelela nokutela dia mwadi. Lokito a Pentecost yesa batu balela basambela makasi. Badile basa mwadi kumpala kwa Zambi. Balela basambela makasi liboso na Bakeba mpala wa Zambi. balukelo ngina nzambe. Ikala malu manyago kama ofere ça veut dire que ditendelela ndikesa. Soki makambo ebebi losambo za moke. Quand tu vas se tendelela mpidi hanga jigila, on prie combien de minutes? Soki to sisi prédication, to kosambela minute bonne. 5 minutes c'est trop. Soki eza 5 minutes ebele. Il y a les autres qui ne sont pas habitués beaucoup de binu mutanchumula. Mususu akufuka makambo nazalaka na baladi na batenwa. Mais vous devez ngapi baserene, nikale no shalo kubinu. Ba mama To hadizambi wazabishi. bofuka makakino nzamba ko répondre. Frère ken mu habitude de mimpe to kubinu hash. Ndeko mobali azakanda kana fukama. Kwa nini bolu bokika ke bana baba bela imwane. Bakende kuluka famille ye. Obeza ndeko na bino tolia balinga mwa muke akomo nyokola ngai. To kubinu hashi. Fukama. Wewe mtu anukudinde ndijilo. Soko fukami bana tongo kino poko. Udusangana na shomwa budi mukabanza badi bamwelele bitu hambelo itakwema. Esika kekota Mario sachet na ya viva bakobwa kango libanda. Udu filzambe udu fila confusion mwaba. Saba ko pesa confusion sikana. Waka fila confusion entre Ashawelosha ne Hamana. Ataki confusion entre Assurus na Aman. Binu bitu hanshu kudester. Mabolongo Ito esera kudi fukama. Mardoche. Et pas Mardoché. Ito manzambi lelu nenzambi ampapa lumene baka badi kuimanu kumpele kwa nzambi badila mwadi batendelela. Nazo bondela la yote nzamba pesa nga basi pe mibali. O bakofuka matango molai bazolela. Badi mwadi ngabena. Bazali to bazate. Badi mwamwe gileja yitu. Tozali biso yeyo. Ita bayi luka shuluko la bako yeso. Yamba maboko makai. Kede salue. Zamba zo lokumu. Amen. Hey. Voilà le bruit de la Pentecôte. Tala lokito ya Pentecôte. Ndibi kile de abantu. Obenga ba. Tendelela ni gileja chingani. Babondela makasi balela. Tendelela bakeba mpala wanza. Babondela balukelo nginanza. Kwa bana bonso bajiba tunyang kaba. Bana bana na biso nyonso babebi. Kateni chitu ni mokwenze chikwa buto anukulomba sana. Eloko musuto ko sala ezate kaka losambo. Je vous ai une fois parlé l'exemple d'une fille. Na yesi bino ndakisa mwasi moko moke. Mwana wa bakaji moko à l'âge de 13 ou 14. Azalaki na 13 14 ans. Mwana dunia onka. Mwana baby. Dubankuye mudi tunga chana. Abandi kobima na mboko. Mais ba mwendo bavo batendelela. Ba boti na ba wando bondela. Bazo sambela. Kwenza mo kwenza. Basali lolenge nyonso. Mais chaque fois bavo no kobeno zambi. Tango nyonso bazaki na mabolongo nza. Mumpe mwana ngwewo. Wa pesi nga mwana ezayo. Udu mwamba ninu ikali ni disanka mo bana banu dinulela. Wa lobi ete bako sepela na bana boboti. Zambi mula yiwe bakwena mo kukumbana bo mwana nyipete disanka bo mwana nyibochinyi. Zambe la kano kokisa manazo sengo pona mwana na ngai. Mais vous savez bana badi bayampinde mu concert mu ikali organiser ko de ba grande vedette. Bato bana ana bakena concert moko babongisaki libanda. Mu concert la concert wana kuri chidi babigana ni coulisses. Ezana o babengi coulisses. Après concert na sima concert badi basungola bana babakaje ba modèle ao baponi bana basi ya lolenge wana mwa bukufundu kwaka bakena bango na sima badi babafesha nyama bapie bango banyama bakoma mibali na film ya basali film na bango gibiri libate kampinde umuntu kuchibi une femme là-bas tango batie mwasi moko ne kuke wa bakana bana badi mokupase mu coulisses pona bayamba bano bakokota na coulisses bavo basatu bazaki misatu balejo beje soko quoi beje badge badge bafesha badge wani lwa lukubwela bapie bango badge oyo ekotalisa ete bango nde bakokota okumpale uleja bamuhiki ya liboso alakisi badge akoti mwibidi bamu uleja bamuhiki ya mibale alakisi bakoti fille de 14 ans uleja
Ya misa tu fais à 14 ans là. Non. Babi Pas toi. yote. Pas toi. Yote. Comment? Abi ngaipe. On dit ne doit gagner yo. Nazana bachi yango. Non, toi tu es chrétienne. Yoza mu Christ. Tu es de la famille chrétienne. Ozali na famille ba Christ. Écoutez. Yoka. Moi non, moi je ne suis pas chrétienne. Moi na lobi baboti ba sambela ngana sambela kate. Même si tu n'es pas bien abuna. Na kenda ka église te na za sardine. Ouais, nous boy la to bonne famille ouais ba ma ben Christ. Balobi yoko kota te po famille na bino eza ba Christ. Muka jawa manyi bishi. Moi si on a yebi ndengeni. Tango yoko bondela pona mwana. Ah oui. Banjelu bakokamba ye. Tonu mo récupérer. Kino bakozwa ye. Lekela kwambe ni mwana mutombo kutendelele biachana na to. Tika koloba ete mwana akomi liboma. Babenga di mwana. Baboyi pona mwana. Lelo mwana wo. Lelo mwana. Udidi akonese mo église. Azadi akonese na église. Duwezela nzambi mudi. Azosalela nzambe mosala. Kumilombo yangani. Na malombo anani? Milombo yeba imanyika bayeba. Ya yo. Milombo yeba imanyika mukashwa. Malombo no tele misapo milombo yeba imanyika bana beba. Ete misape bana ila yo. ikumpala kwa zambi. Bote maliboso na. Tendelela yi. Bondela. Mwasa mwadi. Bolela. Zambi ashinturu le situation yeba. Zambi abongo la lolenge na bino kozala. Amen. Amen. Ce n'est pas fini. Et s'ilité. Joël Oudou détaillait les différentes parties de bruit de prière. Joël a yekoli mola lisusu biteni ekeseni ya losambo wana. Binde ungadimu détail wabunyi bishi. Na komina eteni ya muibi ya misa. Bruit des clameurs. Ya wakumpala. Ya liboso. Sonnerie d'alarme beaucoup de mujabanto. Pona kokebisa ba. Binde muibi ya mibale. Bruit, une convocation aux pleurs et à la prière. C'est le bruit du bonheur et de la joie. Un détail au bout du bicha. Wana misa. Misa, kwata, kwata. Ngambi wikalu umvwa kwata. Kangaka. Bruit de Pentecôte, c'est aussi le bruit. Ça signifie bruit du bonheur et de la joie. Nous lisons encore Joël chapitre 2, le 23e verset. Et vous, enfants de Sion, soyez dans l'allégresse et réjouissez-vous en l'Éternel, votre Dieu. Oui. Car il vous donnera la pluie en son temps. Amen. Na shabiko la bishi milombo idi yuzulu la diolo. Ateza pasi neni malombo efongola la lola. Adi gana parce que tu ne pries pas. Uzolela lela po sambela kate. Zambi ou du mettre de temps et de circonstances. Zambi aza mokonzi atango pebi le ko la bishi milombo idi yuzulu la diolo. Ateza pasi neni malombo efongola la lola. Adi bibi nyango parce que tu ne pries pas. Eza pasi po sambela kate. Tiens. Il vous enverra la pluie de la première et de l'arrière-saison. Ce sont des pluies abondantes. Hein? Des pluies abondantes. Pluies abondantes, de bénédictions abondantes. Amen. Yama pamboli koleka. Ando ajila hano atendelele sankai. Tango boko sambela boleli bo sepela. Joël manu kutuambele nudila. Jola lo bitolela bobondela. Sankai. Ekolo babo sepela. Walu mila umbu yeno zambi umvu uduwanda muna. Pete malombo na bino nzamba yoki akoyanola. Pe bino bato ya Sion. Botonda na esengo. Pona Yawe nzambe na bino. Eleko na eleko azali konokisela bino mbula ndenge ekoki lokola ezalaka liboso. Je crois c'est vrai. D'accord, bien. Neno bana baluma ba musiona sanga ibyeno. Oui. Ikala lisanga mu Yehova nzambi wenu. Bwalu bwa ye ujuno lokeshela mvula mbedi. Ujuno lokeshela mvula ya bunyi. Mvula mbedi ne mvula mishishe bumwa kenza ijambeji. D'accord. Oyo kese mojaka. Aïe. Amen. Azo kanisa nyongo ya ndaku ya confinement. Confinement nyongo. Confinement nyongo 3 mois.
Afutite. Aokalikila usuka wapi. Abi pepe passer beta yo moko beta. Ngaite. Amen. Amen. Délai je me frère et soeur. Yo kande ko mwasi pe mubali. Chitu chisato. Ya misatu. Chidi prophète wa Saint-Esprit Joël utonvu jodo ambene mutoyi chona cha Pentakota kwambene disanka ne bunema. Yo kandenge Joël alimboli eteni ya misatu. Alobi ete eteni ya misatu ezabo sepela. Nusanka. Bo sepela. Ça veut dire me frère. Et la kisini. Quand il y a un problème. Soki likambo eza. C'est vraiment étrange quand on voit les charismatiques, les pentecôtistes et les évangéliques chercher des moyens étranges pour donner solution à leurs problèmes. Parfois, il y a ceux qui vont consulter les psychologues. Mais non, vous n'avez pas besoin de ces psychologues. Vous avez besoin d'un endroit où vous pouvez vous trouver seul. Ozali na posa ya okomesika moko oyo okovanda na utendelele toni hajinyuma wanzambi ukweka munda mu muchuma we obondeli kino tango molimo santa kitana motema nayo umudima ya kweka ndenge ma yezo kita uje muchuma we atondisi motema umvo disanka oyo kesengo umvo disanka dibwele mu muchuma soko sisi lo sambo koyo kesengo nyuma didichinga disanka mbuma molimo eze sengo disanka nyumu muntu ne nyumu disanka moto azana molimo asepelaka bo we ukusanka ko sepela simpedi zambi wandamulu kibidi nyumu bwela eza utango nzamba ko na ta molimo tango nzamba ko yondola udine disanka ya bu uzana sengo udine disanka zane sengo yesu ndiwamba nulomba toni mpinye kana ne bantu kulomba nulomba bwana wangata bajisanga ya yesu bitava nikumba yesu alobi kino lelo nambo bobondeli pe bosengi te bosenga boza pe sengo na bino ekokisama nulomba tout moment bosenga tango nyonso kwene dilomba na nshedu modidi dishala kumpala kwa nzambe kayo wanda mona ezali na malomba ta moko te wa kozange ya no liboso na nzambe nyumu fika tango molimo koya nyumu udi uje musuka we molimo akotonisa molema na yo udi réjouir votre cœur akosepesa pe motema na yo muchimo budu sanka motema na ekosepela udi uvodi sanka okoyoka esengo adu bala bible domene yesu mwana kutuma bayidi tango okotanga bible yesu asi atindi bayekoli mukalengo kutu aide mo mitumikele dide bazongi bayeko yebisa mokonzi epai tokei bademo batosi mongongo na biso odo amene kanu sanke bwa nyuma mibidi tumikele meyeno aisi bango bosepela te ndenge milimo mabe etosi mongongo na bino bosepela mpona bakombo na bino ekomama na lola tango ko na mokapa tuku mibale na moko alobi yesu asepela na molimo makasi asepelaki na molimo moto asepelaka basepelaka na molimo molimo napesaka moto esengo donc vous devez toujours prier yo sambelaka tango nyonso kino motema no ekotonda na esengo nzambe asukoli yo nzambe apetoli yo nzambe apesi yo esengo apesi yo esengo ekosila te. Voilà ce que vous devez faire, mes frères. Yoka oye bongi osala ndeko. C'est la joie. Esengo. L'église bozala nesengo. Vous n'avez pas honte de crier, de ozala soni te obeta kelelo. Obeta pe maboko ozana na soni te. Anu mungita kaka na malita. Mungita ke mudi bantu ba vie. Na cimetière de kimie zalaka. Un jour dans une église. L'enfant d'un pasteur. Moi, pasteur. C'était une fille. Mais cette fille a eu la grâce, elle a été baptisée dans le Saint-Esprit. Mais dans leur église, on n'admettait pas que le baptême, c'était mais chaque fois qu'on priait, Alléluia. Alléluia, amen. Pasteur, moi, ton enfant nous dérange. Cet enfant dérange. À mon église, nous dérange. Ce n'est pas comme ça dans l'église. Pasteur, ma fille.
ezali milimo mabe ya ndenge bayebisaka biso. Notre église ne pouvait pas exister parce qu'elle a été dénigrée, abaissée, assimilée aux gens simples, des ignorants, sans instruction. Église anabiso ebongaki te zala po bamonaki biso lokwa batu moko totanga te toza mayele te bazo bamoko boye. Cette église survit jusqu'aujourd'hui parce qu'elle vient de Dieu. Église ya oyo ezaki no lelo po euti na Nzambe. Mais sans cela, soki ezalaka te malgré tout cela, atako nyonso ça existe quand même. Ezali okozanga te komona moto moko atondisa bi na mulimo na église na biso nyonso. Les puissants de ce monde, le monde religieux, ceux qui se disent les soi-disant théologiens, bato batanga makamba Bible, ils s'appellent les garants de la religion. Ba oyo bayebi religion malam. Ils nous ont dénigrés de toutes les manières. Bango babua kisa biso batsola biso na lolenge nyonso. Benaka enseignant. Bato akansenya badini manga bazana kisi ade pasteur yetu goloa badi bambene manga batomboke soki ba pasteur na biso ba pengi balobi tala ba kisi na bango. Mais il y avait quoi? Ce qu'on appelle crime de Vatican. Ah, ils ont un crime de Vatican. Comme c'est là, voire même 10 ans. Il y a une église, ça les 10 ans. Pour détruire l'église. Ça s'appelle crime de Vatican. Préparé au Vatican. Crime de Vatican. Babongisi yango na Vatican. Tango biloko wana ekosela. Batebele bakoya pasteur na biso e. Nani na biso azaki pasteur? Mwambitu ya yeneba. Pasteur tokokende na yo. Mwambiwani. Pasteur na biso. Mwambi. Apesa ki ekombo. Biloko bazosala na Elda. Mais c'est ça ce qu'on appelle crime de Vatican. Ezali crime de Vatican. Alléluia. Ah. Tango papa gangeli mwana ne wana. Chaque fois quand on prie, alléluia. Tozo sambela mwana telebi alléluia. Amen. Ni nango wanda sala bongo. Hikale udi munda mwebe muikala. Soki o azakati no azalaka kaka. Kono uvo bundu bokwele lubila. Okoyeka soni akobeta mololo te. Wakutumbisha nzambe. Okoyeka soni akokumbisa nzambe te. Mais écoutez mes frères. Yokandeko. Tatu wa yuto ukadi habu hinelufu. Papa kei alingia kufa akomi mobange. Fuaku kayufu. Kufa azokufa te. Dubankuke. Abandi konyokwa. Nyodu bikile mwana nzobaka jauni. Abengi mwana na mwasi. Mwana nyindombelaka. Mwana ngai bondela pona nga. Écoutez. Yoka. Yeye pasteur. Yaza pasteur. Depuis que le mwana. Abengi mwana. Ndombela sana. Bondela pona nga. Mwana ni papa, je vais prier pour toi. Abi papa na kosambela pona yo. Nikulombela sana. Na kubondela pona yo. Mwana dumulombela sana. Nyumo mwimpudu kwa kela. Mwana bondeli pona papa molimo akiteli mwana. Na tango asuka ya vina ye. Mukuyusubakana ukenga ni moyi. Ndenga bana ko mitungisama. Musubakana kabidito. Ye aningani sute. Afa obuholo moyi uduwele lubile lukwala. Victoire! Yambo akata motema agangi victoire. Cri de joie. Quel est le Seigneur? Wachu munyi. Na longi. Makaba wanyuma mwimpa. Pana molimo sana. Haju na nyuma. Tango sana molimo. Wena mokumvo bundu bokwele lubile munzu bwa zambi. Okoyoka soni ya koganga na ndako na Nzambe te. Wena mokumvo lumbi kwa kumutumbisha to. Okozanga soni ya kokumbisa. C'est ça la joie. Esengo. Isanka. Esengo. Isanka kudiba jina nyuma. Esengo na baye. Abena mokumvo bundu kwa kumutumbisha. Bakoyoka soni ya kokumbisa te. Abena mokumvo bundu kwa kumujila maja. Bakozanga kobinele te. Abena mokumvo bundu kwa kumutuchela bikashi. Bakoyoka soni kobetele maboko te. Abena mokumvo bundu kwa kwele mbile muchitendele. Bakoyoka soni kobetele na eglise te. Nyuma wa zambi. Molimo santu na Nzambe. Kimudu nyuma muswa. Molimo alingaka bongo. Musiyo na sankai. Na siyombo sepela. Bali musiyo na ela yimbila. Babaza na siyombo sepela mokanga. Oh, radio. Baruma zambi muduna. Il soit loué. Oh. Il soit exalté. Gloire au Seigneur. Ah oui, gloire au Seigneur. Amen. Amen. Vous devez chanter, vous devez chanter. Yembaka, yembaka. Même si vous êtes là chez vous, vous devez Adoze chanter. pa na yo zo sukola bazani oyembi mwa nzembo. Esalaka bien. Vous savez ce que Adinyumu Fika, Tango molimo aye. la toute chose qu'il va vous donner, Eloko liboso opeso.
c'est de mettre mal à l'aise ceux qui ne sont pas baptisés dans le Saint-Esprit. ezali kotia na mal à l'aise batu nyonso bazangi kobatisama na molimo Aoudi ne nyum. ntango oza na molimo Nanchowa ufuchil. ate ozofutela Mwenu luhangu du mal à l'aise. moto mokolo lupango aza mal à l'aise Du mal à l'aise. aza mal à l'aise Du mal à l'aise. aza mal à l'aise Boaching. mpona nini Wakutendele lubugila mumatamato beni mon fils. okobondela na matama te Oduelambila. okoganga Oduambe udu tu déranger. akoloba ete Wala ozodebonde biso ntango ozoloba minoko asika bademo nyonso bazokima Là, vous mettez les gens mal à l'aise à cause du Saint-Esprit qui est en vous. okotia bato mal à l'aise na nzela molimo santu aza na yo Amen. Détail wa bunyi bisha. balimboli na lolenge ya misato Singambi nukari bantu bokolo nukwati. bokomi mikolo bokanga Sene nyane mkuluela vuku to. eza mbangu te Diku heshe bintu bia ushinda mena ho. nazopesa biloko vandelango Vous devez quand même usanta. ebongi osepelaka Bine ndi mbwele mu détail muinai. siko na koti na eteni ya mine Détail wa combien? ya mine Muinai. ya mine Muinai, ya mine ce sont les signes surnaturels. eza bilembo ya likolo oyo etikala kozala te Au chapitre 2, verset 30, ça dit quoi? 30 Nous lisons Joël chapitre 2, le 30e verset. Oui. Je ferai paraître des prodiges dans les cieux et sur la terre. Je ferai paraître des prodiges nakolakisa dans bino le ciel bikamwa et sur la terre. na likolo mpe na mokili Du sang, du feu et des colonnes de fumée. D'accord. nendesha bantu malo akukema Eyo, mujulu ni habulaba Nindeja Bank, Malugai. akukema Vous devez vivre le miracle au quotidien. bika bikamwa mokolo na mokolo Vous amen devez chakali ni bishima. Même dit Tabouja Zambi qui opère des miracles. awi ngai na ndimeli nzambo asalaka bikamwa amen Amen. amen Vous devez Tabouja Zambi awa. yo mpo ndimi nzambo bikamwa Dingi Tabouja a un Dieu qui répond à la prière. nzambe oyo ayanolaka losambo ndenga na ndimeli Walu budi Zambi wenze hadi ulomba budi toto bakayimo kwenzela mamwe bakayimo kwenzela badi babikele ne chishima. awi oyo papa na mama no bakosalelo te babengi yango bikamwa Je peux vous raconter les miracles que Dieu a opérés, a accomplis lors de nos campagnes. nakobetela bino masolo ya bikamwa nzambe asali na bakompagne na bino soki nalobi nabetela bino masolo tokotanisa J'ai été frappé kuchishima china na kuchikaha. namona bikamwa monene na chikapa Un enfant qui venait de Portugal, mwana mosu awutaki portugal une fille mwana mwasi avec bintu bya monde bi kwatakana. azalaki na mitsopo na ye ekangami Je ne sais pas comment le médecin appelle ça. nayebi te baminganga bobenga yango nini Hein? Aussi c'est million ou makisto ou quoi. soki Et comme elle était encore plus jeune, azalaki na mwa moke au Portugal on n'a pas pu le faire. na portugal babikisi ye te Mais bon, comme au Portugal il devait transiter par Angola. mpo na kolongwa portugal ifaki eya na ngola Mais pour rentrer maintenant au Congo à Chikapa, c'était un peu difficile pour vous aller mikana. mpo na kokota na congo banopi bele mikanda faki aya kino chikapa ntango satana komona ete lipamboli eza pembeni ya kotielo ozali na molimo katisa bariere nyonso ozwa bikamwa tika kolemba nzoto ete ozwi epekiselo baboyi na frontière mpo akota La fille a insisté, maman était là. mwana mwasi abandi koloba mama ni azalaki wana ayebisi ye alobi mwana nga toza na kampagne awa asala noki aye kokoma na 13h na campagne mokolo ya liboso mercredi une opération basaleli lipaso mbala moko en campagne. kaka na campagne wana Je n'ai jamais vu. nani namona yango te Mbahanda mwana nwaba. bapasoli mwana kaka wana Chintu chihotoka nwaba. eloko ebimika wana Nashi mashala hansha nwaba. makili etikali ka wana Bahanyi chakumpala mudisatu. bapasoli mercredi Mudina ibadi bahanda chibi. jeudi bapasoli ya mibale
opéré kayushi cicatrice to. Akopéré atiki cicatrice te. Odi tabane chisho machoji mwakala kulela. Odi bien te bikabo ko salema. Awi kala witabane zambi di wenza bishuma akwenza na bishuma lelo. Hallelujah. Bishuma mumoyo weba. Awi. Asalo le bikabo. Uka yuja zambi amudisha mudira da yezo. Wako ka kolia tenza malese na kombe. Zambi amondo mudira da yezo. Amen. Uka ina biuma anga tabiuma mudira da yezo. Ozalaki maboko pamba koma patron. Nindeja bimanyinu ningaize bishuma. Zamba bina ko sala bikabo. Na lola pena mokili. Habuloba uyakenza badi banamala kunjila babani. Na mokili akesele na bato bazomela masanga na ba. Singwa udi musombe. Ezayo ndingamba ne uja kuchishima. Na lobilia na bikabo. Uvala kuchishima. Lata na bikabo. Ulela kuchishima. Bota na bikabo. Uvala mudibaka kuchishima. Bota na bikabo. Zambia anweza la bishuma mudina da yezo. Zamba sala bino bikabo na kombo na Yesu. Chidi mutoyu wa Pentecôte boache. Chidi bruit de la Pentecôte pourquoi? Ezalo kitu ya Pentecôte pwani. Parce que chishima chumwa. Pwete bikamo moko. Chidi chakule kifita évangéliste Lukamba. Awi. Ekoloba koleka évangéliste Mokama. Et vous savez ce qui s'est passé à Chikapa? Boye bio salimi na Chikapa. Il y a eu beaucoup de miracles. Bantu balbe hitobu. Batu baye belé. Et juste même après nous. Na sima na biso. Bafoba tuto kudunguba. Bato babeta ba mokake. Pasteur Olombaza toujours. Pasteur abondeli moto asekui. Voilà le réveil. Mutoywa. Tala réveil. Wa Pentecôte. Lokito ya Pentecôte. Chone cha Pentecôte mbishima. Lokito ya Pentecôte da bikamo. Anga tayi bishima bajana lukuna beungwa ngolungu. Kombo na Yesu. Anga tachishima bena mutumba bakudumu na muchima. So bikamo abafali. Bali bakusega lelo bakudumu na muchima muna malwa de zambi mukwenze. Bana ko seka yo Odu itabane zambi duwa zaidi kana weza. Oni mi atenza masala to ko sa. Baba anga tayi bishima mudira da yezo. Oni so bikamo Kami na yonse mudira da yezo. Hallelujah. Sama shika mudira da yezo. Amen. Nikala basanga mudira da mukalanga ni musongodi. Kote pela na kombo na Yesu. Ce n'est pas fini mes frères et sœurs. Et si tu Je vais bandeko. terminer avec les derniers détails. Nazo si sana détail ya suka. Mutoyu, mukungulu, hein? Lokito. Lokito c'est Chona. Chone cha Pentecôte. Lokito ya Chone cha Pentecôte. Pentecôte. Dernier détail, c'est le retour du Seigneur. Détail ya Awi. suka eza bozongi ya mokozi. Tatubala 31. Tangela biso 31. Joël chapitre 2, le 31e verset. Oui. Le soleil se changera en ténèbres. D'accord. Hano Et muna la- malwa wonsu bishima bien. C'est Soki bomoni makambo bozobenga eclipse solaire wana bomoni yango keba. Le soleil se changera en ténèbres. D'accord. Et la lune en sang. Avant l'arrivée du jour de l'Éternel. Avant l'arrivée du jour de l'Éternel, il y aura des miracles. Yambo boye ya mokonzi ya mibale bikamo kosalema. Hikala ba demo beze miracle. Kadi nzambi neze bishima bifita ba demo. Soki bademo basalaka miracle nzamba kosala bikamo koleka bademo. Zambi neze bishima bifita bu. Nzamba kosala bikamo bele. Ni kadi habu ifi. Pona kolakisa te na komi pene. Angata jumanyedi umanyene. Dernier détail. Zala na boye bio. Le bruit de la Pentecôte. Chone cha Penta. Dernier Kidi détail. chambene. Yesu ukadi hei habu ifi. Lokito ya suka elobete Yesu akomi pene. Yesu kadi habu ifi. Yesu akomi pene. Yesu kadi habu ifi. Yesu nenga akomi Quelle pene. devrait être votre conduite? Kasi yoko tambola no elinga ezala ndenge nini? Nous ikalabish. Linga ezala ndenge Udu nini? muso kushala. Olingo tikala. Alléluia basa. Basera alléluia. Ba mama alléluia. Basera alléluia. Alléluia ba Ma mama. frère alléluia. Bande ko mibali Si alléluia. vous savez qu'il vient bientôt, Soko yebiete azoya kala mingi te. quelle devrait être votre conduite? Kasi kotambola no liboso ne elinga Votre ezala ndenge manière nini? de vivre. Lolenge no akobika Nous ikalabish. ezala ndenge nini? Udu muso kushala. Olingo tikala. Hein? Si nous sentons que le Seigneur est proche, ça veut dire que l'enlèvement de l'épouse est aussi proche. Soki tomoni ete mokonzi elinga azonga elekisi ete komemama ya mwasi eza pe pene pene. Udulu bokongolo muke joindre d'église. Azoya komema mwasi ne ecclesia. Bukadi muvala chilambani. Osi olata elamba mariage. Chilamba kichinjinu longolo leji. Elamba yango tozobongisa. Bienselu byaka na bya bansantu. Misala malamu ya bansante. Chilamba chili chikenka. Nde elamba ezongala. Ni ba pe jeune mvoni nzala. Akotuna bino nazalaki na nzala. Wakumpeshe cha kudia. Nani apesi nge eloko kolia? Vobuta
nazanga ke elamba wampiche lamba opienga elamba gola le jugement de juste tala jugement ya bansante le jugement des saints ya bansante ou du jugement des impies ezali jugement ou du jugement des démons ya ba démons batuna ye mais jugement des saints jugement ya bansante bakotuna bino nazalaki na nza tu m'as donné à manger opienga eloko kolia qu'est-ce que tu m'as donné? Tu m'as vêtu? Nazalaki motakala olatisi nga te. Nous sommes hôpital. Nazalaki na hôpital. Est-ce que tu es venu me voir? Oya kotala ngai. Nous sommes en prison. Zaki na prison. Nous sommes là. Oya kotala nga. Bimo konstangoni. Pasteur, tu as oublié d'aller voir les prisonniers. Pasteur, obosani toke ne kotala batu na makala. Mikolo ya suka yozo bosana makaminene. Hein? Makambu minene yango wana jugement bakotuna pasteur omelaka suma sanga te na melaka te bakosala biso nazalaki na prison mpona nini oye kotala ngai te nasalaka kindumba te okendaka prison. On m'a averti un jour ici un frère qui a été frère na biso moko batiaki na boloko bakangi on ne savait pas bayebaki te. Je ne sais pas tellement comment il nous a repérés. Nengeni bakenda ko mone kuna. Omukwatane mwena kamwena tout ça. Bakangi o azamu toka mwena nsapu bache na prison. Et imaginez en dolo. Bache na ndolo côté ba criminel bakota. Un trafiquant. Aza trafiquant. Mais bakangi bache na ndolo. Bari bambani banju kukenga mu mwanera pendant 6 mois. Batu banyokwami na aner 6 mois. N'a jamais comment je pouvais dire qu'elle a dit. Nano yo kapap wanate. Mais il a fait tout. Kashabou téléphoner pasteur. Abengi pasteur. Ses frères sont toujours là-bas. Abi pasteur nazala côté. Manga tu pasteur toi. Je suis pasteur OK. Mais il pour moi. Te soko moni. Somo. Adi tout monde wa somo. Tamba moni biso abandi kolela. Comment vous avez choisi? Tokoka kosala nini? Notre présence. Kasi bojalisa mina biso, présence na biso. Ndeko, okokende kovanisa batu te. Ndeko na bino na pasi banda komona pasi te. Nga na yebi ete na koperaka na ye. Eza te omemeleka ke eloko. Kaka tango kokende anaye kotala bino koyoka kama mutema na kitimba la boko. Moto mususu akovanda lobi ebongi kutuna kufa. Vous savez pourquoi il y a un taux de suicide en Europe et en Amérique? Pona nini? Boyebi pona nini batu ba mibomaka mingi na Europe? Parce qu'ils sont individuels, ils sont individuels. Bazalaka bango moko, visite ezalaka te. Vous kangela ni muzu kuna télévision. Azaka ga azota la TV. Uchibi chien méchant. Kuna na pa problème di mutonda. Siko azi ba problème. Kani no wakoshila bon. Azala moto abetele lisolo te. Abi ebongi kutuna kufanga moko na ndako. Satana ayebisi so kufi okende kopema. Azana mbongo ana makambo nyonso. Tango frère ona moni biso ani kolela. Tosomeli lipa. Tosomeli sardine. To zui moi eloko to pesi. Un homme d'affaires. Moto mbongo il a fait 2 ans là-bas. Asali 2 ans na ndolo. Frère. Mutaka mwenansa. Frère, écoutez un peu. Ndeko boyoka. Tala. Soki to leliawa atali biso akokufa. Lekele moja. Te tika kulela tika. Mais handi mutu kadimu hinga ni kusuida ha. Tango na zongi na sud. Bari ba ngambe na banko koso mutu condamné. Babi si ngai batino so baza condamné, soki condamné à mort. Je suis passé encore là-bas. Na leki susu kuna. Handi mpita ba ngambe tout le monde s'était condamné. Tango na leki kuna na tuni na bi batunyo so baza condamné. Itu watu bamulombela nza. Kolona to bondele pona ye. Kadimu sombo kumbe lu regretter pourquoi mon frère là ba mu condamné. Na vani na ndako na komo kamwa pa nini ba condamné ndeko wana. Mon téléphone qui vient de Mbujimayi. Na yoki babengi nga na Mbujimayi. Pasteur, merci beaucoup kwa uzambi kumutulombela mwana eto kadimu. Hallelujah. Pasteur, merci beaucoup pour le sambo na yo ndeko wana si abimi. Mubantu bonso bobika la nambu kulista anuye yogodumu hatu. Na kati ya batu nyonso kaka ye moko mutu abimi. Écoutez mon frère. Yo kandeko. Et les autres condamnés. Ba mususu condamné.
Nazalaki na boloko na prison ya kotalanga. Ndeko. Voyez quand même. Tala. Yesu akomi pene. Mikolo suka na kosopa. Lokito makasi. Batu batondisa makileke na molimo. Lelo tondisa na molimo. Ola ba minoko. Mudina dia Yesu. Komo na Yesu. Umfa bukola ba nyuma habili he. Buya molimo na. Mudina dia Yesu. Komo na Yesu. Nyuma wanzambia di mwana shakudi. Molimo santo nyuma dia Yesu wakula miakolo. Komo na Yesu loba minoko. Kwa ibinu hashimpidio. Bofuka masiko. Mutu na muntu akula. Motono solo ba. Utendele ni meji. Utendele kabijina nyuma wanzambia. Obondela pena molimo.